Yoko luka luka kakambongo bisenga sengela tango nyonso okanisinde okozwa mingi ndeko ya mwasi okomikosa ileka leka leka ya pamba bila lela lela ezangi tina okanisinde okozwa mingi ndeko ya mwasi okomikosa Bwazali na makolo mine alandaka zela semoko kasi kasi yo makolo mibale kaka olingi banzela zomi C'est fini? C'est Cécile. Ma kengwana, Mili kengwana. Oh. Mais vous savez le mot. Mais oui. T'as la bien. Et Zéla, naïvi. Tu vois? Ça a été lipto. Oui, parce que ça a ndako. Et oui, Zéla bien que tout le monde s'en met la rango. Naïba qui yo pe mususu. Au moins nous le Zéla qui naïba ite que mema qui. Ça c'est mususu. Comme maman langaye. Aujourd'hui on se met la juste carton bien. Naïba qui susu te lo kana naïba ika que c'est Zéla qui. C'est Zéla. Le maki. Tu as le fromage pour ça là. Ngo pe papier ngo kasi yo. Parce que là bon pas capé. On dit les amis combien la carte? Ils ont 25. Bon on a évité de tomber la rangote. Tu peux parler. Eh bon on a mis la route. Maki, là où mettre fromage, tu peux ça y pas. Bano baena ngote fromage ana ndako non yo liade ona dia te pona ni bon wa pisane na teka sana mo so mi ba bon to kabola libo so sana lelo to ya kabola sana bon tu vois peut-être le tani ni sa chambre petite il va dans la quatre nzambe tata bon comme ça bossa na tena nga lipton hein na bossa na ngote bon tande ko do lambe na bossa na ki ezande on lambe on pa na bino mo ko wana Maman on a tchanka donc Dieu le tete bon appétit merci nalobi ya kodi en tout cas bano bakamusinga na makambo elekaki awa oyebi bien ke na ndimaki te ke mwa bano bakosaela makambo minene boye ndima te baosa mbongo baosa ndima te ofeti eleki kitoko apart mabasi mabasali kwa wana buzoba wana baza bata kolanda wana surtout mosusu wana baza lokwa moto moko alangba soki likaya le biso que nous vile wapi bon lisusu yebo kuna mususu avec mukolo mais azaka même comme respecter bien dans mukolo ko yo bazaka mibata e bongo ye mobali kutu makambo eleka esu ntango tovandi wana omona esipere wana alataki kana vana mona ga kokodio kwa ye akuti nga alataki la mamusu mama tete longola la ngai nini yepele kola linga kokodio ka zala pembeni na ngate soki pa kanisa kanini alandi kokodio ka juisa chapesi na fungula bona mona ka ndenge batonga kyango wana na ya kolata boye masasa siriki ola tala ko volume de suma kokodio ko oui vous en avez pas monsieur peut donc contrôler ngate au contrôler ngate ozo na mona ngabi mais ndenge ni yambasi ka mi yamba mo na tata kokodio ko abi mama ya yope ma ekoma na masasa ekomi ngamba pona nini bona ngai papa boni papa il y a une évité ce complexe me ça là tu as les gens du moyen na ta famille za ndingo wana monsieur vous en moi vous en moyen
nga na moni mentalité ya landa ya seme gracia ka degaza nani kuna makasi na zaka ya waka ya zaka Bon appétit. Oh. Ah, il y a encore des retraités qui mangent des omelettes. Mon cher. c'est mes fans là quoi. Soba Bazali, mon cher. Soba Bazali, tu regardes. Les enfants maintenant, on a travaillé pour eux. Et aussi maintenant ceux qui viennent nous. Bino mwa tuwazana bana te. Donc B majuscule biso bana B ya mukewa. Kaji moi mon cher. Bana nyonso baza kuna ils ne font rien. Bon. Tana nu âge bazana ko. Moko zana 39 ans. Mususu 33 ans et la fille a 28 ans. Parmi les trois, moko te sala comme cher. Tu te rends compte? Chaque fois na coin qu'on discutait ma kama match Simba. Oya moi si des fois raté examen d'état. Elle rêve d'être cambiste. Na mutuna yazara cambiste. Tu te rends compte des histoires comme ça? Kotaka na mbongo. Bala sukanya. Merci beaucoup. Biso atoka na secret na biso. Secret nini sema? Ya propre. Ah bon? Vraiment, est-ce que vous dites c'est comme s'il n'était pas retraité? C'est même bon appétit. Alors, je vais te dire que mon cher, nakolia nangaite, tu anniversaire papa kweli. Ba weli biloko nangai. Je te fâche ngami. Vous ne faites rien. Si ngana tiki biloko nangabolia. Hein? Basi la biloko moko te makamba ba match, kutile mona coin pamba kubeta badam. C'est tout ce qu'ils savent faire. Mon cher, le La âge na bango. Voilà, ça ça. Akino. Il est pas pour faire des mais c'est vrai, il y a des kino bah parce que makasi. Ne muso ni ko kola te. Non, ne tu on bina moi na 39 ans. Kaza ke pa ina yo. C'est sûr que tant que 40 ans, ça ke pa na yo. Mabuki na kotika ina kenkeleria wa chez un neveu ici. C'est que ba prise côté c'est tout ce qu'il sait faire. Ni ba de yo na bon. C'est pas possible. Mon cher bana wana bana ça va ko kola te. Omoni wana net. Ça akana yo te ba se belé ba fana banda pa fana 40 ans. Azara atandoko père nae avant nae tongo etani omenda baba la temi na baba na brosse ala tie sumer alors c'est la maman ko so la koso yake ne remplace alors c'est là mon cher yo le père azana koso kuna mwana ngana sous les aides aso c'est là dans bon so père bimi tant sumer à côté siko kusani mais moi j'ai un cousin outi ko bala siko 52 ans non 52 ans. Non, tu vas le second. Mais pourquoi tu vas 52 ans? 52 ans, ben tu bota. Moi, le bosso, dans le 60 ans, moi, comme 8 ans. C'est malheureux. Mais pas comme ça, quand il va attaquer, tant aux autres, botama. Il faut taper, autant attendre à 10 matin, il va profiter. Bon, chose, je vais diriger un peu, on va l'aniquer. Mais quand c'est fort, bah. C'est même que ça va venir, c'est tout à l'heure, on va besoin de connaître, tout à l'heure. Rien. Mais quand on se peut faut faire là-bas, on a tout ça là-bas. Là, on a dit à comme âge nini. Soit que classe T a un problème. Soit que classe T a un problème dans la. Mais famille bon ça n'a pas millengue là. Millengue là, 40 ans ça que ça là té bâtiment musa zo ko débrouiller. Ah. C'est même là ça. OK. C'est quoi dit? Le problème na yeli awa. Samedi tu na premier anniversaire de l'association Abisso de ba retraité. Oh, il est ça là. Il vous a il vous a besoin cotisation payer ça compliqué. Il y a des gens qui cherchent des histoires. Tout dit quand on tout kata syndicat moko to kota mais bango ça l'association en attendant le syndicat. Syndicat cotisation ça là. Mais nous a cotisation. Voilà bon goût. Alors on a yeli yango ngulu kana chemise moko. J'ai ma cravate et chemise exact. Pas une chemise neuve quoi, une chemise Autant on a ma paye, mais nous ça n'est. Là, je vais te chercher ça tout de suite. On m'a paiement. Pas les bino retraité, fonctionnaire, vous avez bien. Mais c'est une cesse mon cher, ce coquet. Je te dois bien. On ne peut pas ça la biso.
bon biso lobi mona boki na banque ko na se bon na se bio non moni liste mbongo ezali me liste eye na noté bolongwe wana boki côté mususu 10 ba 18 heures tala batiko de dépenser sachez comment dire sachez changer couleur on a kotambola ka biso comme kuna wa bina non mbongo ezate mais liste oya lobi biso c'est la même chose biso ok bon le lundi attendez un peu vendredi c'est ok au moins non attendez la semaine prochaine c'est toujours comme ça maintenant âge na biso mon cher c'est mec qui tombe après ça biso mbongo kuna quel est top mbongo combien kasi c'est même pour nous otika kana ah totika c'est mec et bon ozwango te tika na ça qu'importe tout ça ni tokende kozwa kaka c'est moi totika ndenge nini tokozwa kaka ndenge kala ezalaki vraiment mpo motaki nozwa mbongo na banki mpenza eza likambo epai na bino il paraît que la situation s'arrange au jour le jour pari basecrétaires généraux même les retraités sont bien soignés bongo biso il faut avoir la foi peut-être qu'on va arranger moi je préfère encore avoir le plus que la foi heureusement que yo oza na bana na yo biso oza na biso na bana te oza na bana te wana bafene bana bana nga monaka lokola baépouvantail ko afe mokolo ekobeta ngo peut-être que ça va aller ekobeta quand ntamta mokolo na ye te kaka le bato baya na susi kuti ya bango susi na bango sikoyo bateka lopango bazwa mbongo mais faut otala ngo ngala parce que bana bateka bapango ozala porte malheur ça va bateka lopango ya ngai okoteka mpe yango te finalaka passage no bana bafene mosano kaka wana lopango yo toza no vivant te oboso ozalaki te ozalaka te abiso nakufi peut-être bokokoteka na bino mere papa oyo baveste wana ozongiselanga mosusu okopesa mosusu ye mpo na noko yo mpe kasi olekaki tolongolaki wana noko na yo sanzwa combien de veste kasi oyo ezalaki mpo na ye te bongo lokola siron oyo kala mingi te kolia asomelaki yango napesa susu ye kasi yo moko moto olakaki olobi te azwa bongo sikoyo naolobele mosusu po mesa te kasi tu as l'air exact là-bas oui il doit bientôt vous quitter ok moi je t'offre une bouteille quelque part qui là où ça là bas à l'endroit habituel te lire quoi te mener c'est dans une boîte une bière ça ne se refuse mais comment donc comme ça tout ça va monsieur va syndicaliste na makambo va retraiter bien parce que oui besoin la zone te besoin la zone te je na INSS biso etamusa biso mutu kuna oza no sisi te pesanga mbona eno somela bino nini wana masanga tokomela na kuo wana masanga nini toza mosika te kaka na kwepa ngo wana te bien mais tovandi awa esemeki mabe mpe eza te tovandi tozomela biso nyonso mabe eza wapi tovandi na biso tozosona na kati ya ndako na bisokomi kuna atindi mwana okosokomela te batindi moko soki atindi wapi kodi okoma okamusa ngai yo kaka okoma okende ka epa lisu wana okende omelaka kaka masanga kuna zwa kaka wana zwa eza likambo ya zwa te awa zwa te tomelaka wana tosala tovandaka na baninga mosusu baninga mosusu bakoya wana soki tovanda tovandeli yo awa yo kosepela nga mpe na oyaka sikuna naza na mosala mosala osala eza te na ndako ebo sala makasi kutu bongo abata awa lopango tokangami nango batekaka masanga kuna tokuta baninga mosusu tokomela baninga mosusu soki oyebisi baninga bazwa bango kuna bayekamata kamera ti yako nofilmaka tosala donc ye mosala nde soki aya babimisaka yo lobi lisusu aya koluka pantalo akozwango zwa ekitaka mpo soki obi osokoli ajour ozasala ata zwa bamosusu bana bosala zwa ndenge nini oyebisa bana basi bana basi bazosala zwa kaka ndenge osala bongo nga mpe nakolandaka nakoya tosala nyonso nakoya tala vanda bongisa ndako biloko ezala likola mesa nani kuni
On a dit que c'est solo. C'est quoi mon ingana zosana msalata. Na tiki musana vani to solo. So wa epo to solo. Vanda uzela wana sisa msala. Mana hekika hapona nasenga bolindi sipona makambo elekaki wana nakula efeti ya papa wana ngapenda na kina na posa bitumba tumana hiyo nakasi yumo komona ngini mambo lumba benda kingana bilo na mabongo yaika alikamjiza iko lubana leri ya bendinga kumana ningi petu komi kuna kanda pesa lingai muni kandiza ka mpaya ningi petu simana kitu bunda kiwa yangana yakipona senga yo olimbisa ngai mena kuti pe papati olimbisa ngai nebo boti masasi ningi pe boti ngai nazaka amwa na bino ubanda mukolona masasi asilika na ina za sukuna na ndakute navanda ikuna na baika akibino mutema suke kiti natala na mbona kende kuna kende ulubana yeme na monika kana yana mkusenga pa bepa na bino suke bino kukosa sanga po webisa masasi unatsonga kana ndako bino ngai na tuna lisusu ki peut-être mukolango wana ma nasima nango so bala kutelenga ba bijou tipo ba bijou sebunga ikakao na bitumba wana oyo tikaki sentinelle akengelela esika bijou ne koyaki nani ngana moni bijou na yote pozo kamusa nga penza ba courage oyo zwi oya kokota suna kata lopango na ndima ite mutu lokola yo konyata suna lopango na bozoba oyo ya iko sala na fete ya mobali na nga oya kobimisa désordre awa yo na mobali na mbanda na yo uzatana somo to banga ke lobio o eza fete ya bokilo na ngai pe courage yango ezwaki pona yo na mutu no kanisa ke lopango ezali ya mbali na yo ayebisa o ke lopango wana ezalaka ya ngai na kamata bango mibange wana na tia bango kuna bavanda ozwa na buzoba noa ngana na tina na yo te mama buzoba na bino wana ngana kutia makolo te po ngana libala na nga ndenge na vanda na papa awa abetanga bembala moko soka tangu abetaka nga wana ezalaka nde bozoba na ngai moko pe tokei moninga na ngai kingo mwamba kufi baninga mususu baye ngai na ndeko na nga tolotolo kuna tozomelaka masanga papa lobi tozonga nga ler kuna kutu na zate ndeko betaka nga mbata onga na zwana mbambule belenga na vandaka na libala nalukaka muta bongisela nga libala sina bongisaka nga mona mbali na ebongo ya yo lelo nga na longa na makolo awa na sima nzela na kende kuna nga kuna na koya te na kokota na buzoba te ndongo bandela ki makambo na yo pe ndenge yo kosukisela ngo kopakula nga buzoba wana te ozwa kokota pe bijou na nga bijou na nga Limité, hein? C'est limité. Même seconde. N'indigma ite na on regarde tomber même mangala mouvement ka. Mais il y a bien. Ceux qui me donnent ça au Cameroun, au bout d'un an, on dit non, on doit tellement se faire. Comment qu'il a tiré la bombe sur la bombe? Tiré la bombe sur la bombe. Mais on doit jeter. Fallait tirer la bandelité. Ah. Nous sommes venus dans l'organisation, le film n'aurait pas été. N'est-ce pas? Voilà.
nini? C'est là. Excusez-moi, Zaki. Cadeau, il y a un surprise. Ok, c'est bien. Ok. Malembe ya ubondela oyo cadeau. Non, c'est vrai. Tenga na kuchaka ka una sala boni mama. Teza oyeko la bon soke koi. C'est celui qui dit maté. On dit maté? Oui, non, qui indépendait de. Ok. Oui, bien. Là. Bon. Na isengonga na zala ngona ndenge na zo voyager. Ah, te ko bana wana te. Ah, bana te. Tiens. Nesengo ndenge tuti ba démarche. Esimbi. Akasi folo ba bongo te. Nesengo tuti ba démarche esimbi. Chinchi. Chinchi. OK. Ah. C'est non du matin. Esengo, quand tu as 15 jours à Pamba, 15. Bon, il y a qui inventé quoi, 15 minutes. 15 jours à Pamba. Il faut fond la micro, mais na fond li amata 30. Non, ndena zako. Na la première fois que ce que simbi non sala nini, na sala nini kasi. Yo mo kaka, bon il y a promettre ngana na nini. Vous avez raison, quand on m'a promis taki. Na mon quoi, yo e ba on ba bien te. On doit chaque avant midi quoi, na lambi so lié après na zone na. On monte que on est l'équipe bien. Pour lié à bien te na lambi la ko eza bien na lambi lui na chilo la meso lié na zone si masanya ngala kenana. Si on pose quand na so. Voilà bien te. Oh. Ou lamba avant midi, ou lamba avant midi OK. Bon so na butu na ina na ko chauffer bilo. Ah, masasi. Bon, na sali boy, na lambi, na butu so ko ngoli na chauffer lo bilo ko silinga na zone nanga. Te, ngali. Na idée, a fait idée na eza proposition. 15 jours kaka zo bossa. Na 15 jours nako. Ozo mona ponde na zao. Ndako za na mpolele. Moi ça en était. Ayo nana choma nzaka na yo yaka nana. Oh, bon ba choma nzaka. Ah, moi mtazima. Eh, bon choma nzaka ndeni. Est-ce que c'est maintenant mon cœur au lobby trop? Bien. Ozo mona ndako za vide. Mtachoma nzaka zate mtobunso zate. Alors, sali sanga boy soko olinga ba idée na ngada ndenga mabete ndana ndenga bien kaka. Oye olambi na yo la singa mom ke kaka basta si wala 15 jours apona butu so na ndia na opeta ngana mabele ko na aka ya santé mabele e pa na baba sanga maboke ya ngulu ye moko test salango 0 asali liboke tala mai mobala na git te agina stage agina stage 0 sur 5 na stage azoki 0 no tala mo siko no sabu na ye na tongo na lambi ba jour musu na koti kala ba jour musu na zone bongo tichaka ka 15 wana pianga ka nyoso o zo bombila ngona ilo za 15 longwa utamona mabe pianga ka 15 wana vana na yo usakita si opposite pona ngana lia awa ya solo ngana kozanga ba surprise eza ninga no ba so lamba ibu nona mangulu na linye ngulu ole angulu oyo lobinde zana no kola mala ngulu oh mais kasi bon okende wapi to zana okende wapi te ngana mani choma zata otalangu ngati babu masimba babu masimba Tokolala tokokalisa tokalai Atokolala tokokalisa mayalai ae Babu masimba Babu masimba
Toko kanisa. Ah, mamale. Ah! Dala mingeli, ngeli oh. Dala mingeli, folie. Ah, mingeli oh. Oh, dala mingeli, koko malanga. Oh, dala mingeli. Ah, chérie. Oh là là. D. Simba Zako gagné ma victoire. Chérie, c'est beau. Ma chère, oui, Biké, 3e fois, na simbi tami wana. D'autant na simbi tami, na yungu la boye. Maman, natala na kwe kangami. Olengi. Oh, libanga pembe. Oh, baluba babenga nini? Dibo ditoga ze. Oh, que ba vieux monsieur se belé banda bakota zamba. Maman, capitale ba mema. Bazwa ke lokote. Oh, yangai na ke aller retour na songi. Ah, yo za la chance hein. Dieu merci. Oui, batu mususu bapanda na zamba wana mbula na mbula. Tosomba nini? Usomba nini? Tokanisa nani? Yo moni tosomba. Na moneti na somba fleuve hein. Oh, bon, va sema fleuve. Si, comme ça, dans la chef, na bambisu tu wana yangai, ongo péché oyo senga autorisation pa na ngai. Lobande pona mbala oyo ko pona ngai. Osi nyoso tositozite. Lupango tositoso. Somba jeep. Coco riche, boli riche, nakata riche monde. Kasi te, tosomba kaka jeep. Jeep hein? Atala mingali mama mai amaboko mai. Ozomona batu mususu bakendeke nzamba wana donc baumela. Tala na ser mususu oyo ser angé na mobali na ibanda bakende 11 ans. Bazonga kate. Mabaku na mabaku. Barazaro mona bango te kuna lekeli na tembo wana moni bango te. C'est vrai? O mona ta bango te. Na bar mo boy bar de mine. Ngala kenda occuper via mutute. Libanga na ngala ke na beti ya ngai 1.3. Accompagner ngai ko na reçoit petit de chérie. Pilipili zate. Pipi na chiro ya mobimba. Tina kati hein? Doit après avoir tout de suite nazo ke no comptoir. Comptoir libango yo nazwi. Mutu akotekela nga libanga oyo kaka vie na ngai ya vie keli. Yo na yebi kaka ke yo na yebi zala. Ye kaka omoni ye ndenga azana ba mindele na ye wana ba mesana. Akotekela nga na mbongo moko ya kitoko. Il faut éviter pe bilo ya ko na kendra ba vie bo bango balinga ba commissionnaire balinga na sima wana mingi wana ba pourcentage ko bana okende kendra. Ya za makila motema. Ata yo mo il faut mesana pe ko kende yo moko na compteur ke okutani na ba mindele face à face. Hein? Yaza makila boulé. Yambalo to bana okende na yo. Après comptoir en tout cas. Direct pas yaya. C'est pas yaya quoi. C'est pas ce mec massage. Kasi, il faut na présenter ba excuse na ba bêtise au bosala kana. Ah bon, tu que Yona ce mec m'a belé. C'est pas gentil quand même devant papa. Oh, mais nga mo la sina kendes. Ah bon? La sina ndi pas ce mec massage na ndo senga excuse. O senga excuse andimi. Non, ça na yo na kende kitu. Ah ça va. Ngene tina nda. Malgré o senga qui est mengai mon copé, il faut na koma, il faut to kende na yo. Problème exact. Mais avant le kana kuna uzonga na nda ko tika mbongo ape okay. Patabla kana mbongo te. Ata yo mo. Mbongo na koyana ngo. Mbongo na mbongo. Mango dezabi. Mango dufala nasi. Benga ego, pesa ngonga. Benga ega. Mango di. Mango di moko ayo kwa ke yo to benga ke pona ngayo akontima kati bana to tika. Bana to tika la ke mango di ko eboyo kanizate. Muso kala to lo bana raté. Alingi te na lo bisaye alingi na lo bele makamte. Rasa sayo. Mango.
uyakilele nayaki na butu te ndenge azobenda bakolo kanisaki kaka ngai moto nazobenga ye apeti ndenge malamu apeti merci bon namoni nauta lelo wax moko super ça va oyo bango balataka kasi tovandi no mpe mbula mingi te kana usumba nyika kata zumi ya ndenge na biso bakolaka eloka bien azoloba ifolata super wax uyaki mokolo nini ya besana babilambo oyo mosusu wana nayaki na butu yo solali moyen to dérange ezalaki te mosala ilekaki malamu mpenza ozala wax na yo na lipapa biso mbele kaka oyo ya biso awa osomela 10 ke osomela ye oyo makambo nyonso aza koluba wana ya lukuta adingaki alungulanga na nsima wana mosala papa ikomi ya pengele naza kokanga kanti ndenge lobe kosumba mosusu na sepele mwasi azali malamu te patolo na nsima adingaki kolungulanga kokosela ngai makambo moyen te vanda na yo mangulu nalaki yo fo atila yo mai na moto po nazobima sikoyo alobisi nga kaka po yoza tolobanaka susu te donc yo linka jeep oui entraîne devant penza bainvité de marque batlete bamare doli il faut kaka nasenga bolimbi c'est pas yaya oh là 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 c'est mec bon appétit bon soyez les bienvenus ça va c'est moi ok vanda okomi kaka te bo continue na bino tosolaka ndenge wana okolia na oya kolia nsima biloko eza ebele bon te nakolia après soki nayeki awa te bon wana nga na zamba oui ndeko nanga esengaka osi okei otokende me nazalaki na poso no makasi mpenza dako toza na chance onga okutanga te si ozobima boli malete tozalaki mpona nasi nayebisaki mwasi na yo mpona likambo ya mariage nalingi mariage esalema longo nayeli makasi eza mariage religieux bayebi bino na bato mais nkolo ayebi bino nano te c'est vrai bon nini kolo ayebi biso te nkolo ayebi bino te bongo mariage coutumier tosalaki wana na kati ya bible elobami ya solo l'homme et la femme quitteront leurs parents et s'uniront ils deviendront une seule chair wana ya solo ezali awa wana mariage coutumier ndenge bosalaki mais nzambe ayebi yango te ayebi te mpo na nga mpe ya bof bareligieux wana tuka soki mariage religieuse mpo na nga eza mpenza important te mpo na ngai base coutumier nde te semeki bongo bo biloko nayaki nango wana baveste biloko to bosengaki bataba na ye nango yo moko mpe paster oza wana nasepelaki kutu bo frère ezalaki ya solo mais oyebi mariage religieux ezali engagement epai ya nkolo ye moko ebino mibale liboso ya nkolo omoni ezali engagement monene parce que oyo bosali kaka coutumier satana kokokosa bino tout ça baye kokosa bokamone lisusu eza malamu te mais soki bosali mariage religieux wana esili kol patex bof naza mpe na tante mais même na bible balobi yango oyo endimami na se epai ya nzakomba andimi yango mpe oui ya solo wana on va autant le chemin du salut avertissement de la magie délivrance totale on va noter bon de toutes les façons ya solo lobby oyo efungami likolo efungami mpe na se oyo endimami na se endimami mpe epai ya nzakomba mais engagement ezali engagement epai ya nkolo eza très nécessaire nga naza pasteur apamba bon excusez nga naza mpenza pressé ni kosala boli wana chéri nazela yo toli bon en tout cas nakei mais namoni ekozwanga mwa temps mpo nakei epai yaya ekozwanga mwa temps soki naye mpenza naumeli nga moko na kolanda yo na ndako tosilisa likambo yango bon sunga bof tu à l'aise. Ok, ça va. Ça va. Okay. Bon, bon. Ciao. Bon,
Enfin, ndeko na ngasa. Ye mo baza wana occuper nyoso tu. Ça va. Oui, entrez. Bonjour, chérie. En tout cas, ça c'est au cas où ça ngaye. Il y a ce bien à Béli. Bagri pour nous, ça va battre les 2 fois couteau. Attends, on y a hôtel en gâté, n'a pas le bas penser, on a aussi là yo. Hein? Bon, so hôtel en gâté, on y a hôtel en chérie nanga. Masasi na libala nyonso matata ezalaka kaka te libala nyonso bokobala natambola boni timu kolusu bokoswana bokobunda kaka biso kutumbala liboso bata tovanda po tozwa matata nakende kutu kotala mpe bamama mokolo wana kendeki mpona nasolola na bango nakutaki papa te tosoloi kaka na mama mama lobi nanga kaka kamoko kaka moto nakobongisa makambo nanga yanga nabaki na yate kutu nanga nayaka na biloko mbala moko meloko ezanganga nde batransport ya nabaki na yakoyebiso olukelanga monga transport mpona namema biloko nanga te. Chérie? Kasi nazawa te. Ah. Kasi ngayo bongo sobenga chérie na kimusika. Chérie? Ngayo uti masasi. Masasi mo kanga biloko te ozika te. Kasi baki expliquer la histoire wana. Hein? Uta na petite sœur. Non, expliquer sur la situation. Chérie on est yo. Bon chérie on a yo. Donc chérie comme nanda konde yo. Ni pato kamusinga mutamsudeka ka yo. Na kamushone. Yo ndo kamusinga. Okamati okimi na $600 nanga, otininga na kosa ke ozo bijou na 800 po china mbali no desa, okimi na mbongo nanga na ba bijou nanga. Te baka mobali na biso pona mobali na yo. Mobali na yo peti. Lo mobali na biso nde. Okamusinga na okamusinga ko okamusinga kama nda ngwana. Yango yo kota libala pona $800. Nakota libala. Ngana yo kota libala. Yo nazoka mapena yo na yo kota libala $800. Na kuti nda kupolele na landine mbongo na ngato pesa na bijou na ndako. Kuti nda kupolele ko vanda na. Ko bengo chérie, ko vanda pona $800. Pesa mbongo na ngato pesa na kinga. Ozoko mona na libanda kuna ndeko zomo no kasi peut-être nina ndoso mapi nazola ta bijou na zole kana lati kitoko. Ndoko mona ko lobi basa simtala. Na ngako na wala ndenge na nga. E concerne ngati. Na so ndenge na ndenge na zola. Ozoyo. Ngane mbongo na ndenge na ngaka. Ozoyo mbongo na ngande bima ko mona na kasi poto wala yoko kende ngoli susu ko sila yona kisasa na sirko na sir nala bengana na ndako na kutinda kupolele ngani ka yo binzo kokota na ndako ya solo wana masasi tanga masasi tikana ngomba mingi oyo salinga nde yango yo ozo kaka camarade ngani yako tana ndako ya solo wana masasi yo nani apeso oyo ojuso ojuso ana so ndimo yebo ziwa yo kaka te adefisi yo moye tikala kina ye kokotsa ngati adefisi yo ndambu kasolo baki oyebi nanu yeto komona ngama ke yo ndo komone ko baki oko umela te na ko umela te me oye ko luka susu na kamwe na ko kakisasa te boye mulunge moko lelo ndio komi mbongo na ngaye bimande kosa ya kovanda wa nazoze ya mbongo na ngati kendeka nazoze la ngonde kendeka ka wapi wana plastic okotikala ka ndenge wana nalobi kendeka yeah so ni te udaki na stage au reçu kende na yoka kasi yoko yoko yene babali yo yone ko yene babali na babali wako zela mbongo wako zela mbongo ake te usola na pewa wana pa sanga mbongo na ngabo na mona te wako suka aza so mwasi na ngasi ko ye mtu akoti yao kende kaka masasi ndo baba ngini na baki kibote non écoute yo masasi nako yebi so bako lo bananga ngana mundo kono ko tianga zela nako bengo ba kadoko ba ko kamba ko yo mo ba ver misa to tiana na kaka mona kende lingane moko lingane na misu na ko mona ko mona yo ozoka na ndenge na yo olata kana ndenge na oshinda kana ndenge na yo luka peka to komoko na ndenge na yo kaka masasi ko lo bana mi donc ngam na bimisi na ndako non ubenga na kutenda kupolele ngana amba na nete na bimisi ite noso zila ne mbongo na ngana kata ndako to pesa na kia toi tu y a moi c'est tout pas de problème toi tu y a moi oh
La femme calme les mauvais esprits. Oui. Oui. La femme calme les mauvais esprits. Bonjour, vieux. On va calmer. Ah, bonjour. Bonjour. C'est bien bon. Bien. On va. Il est parti. Il y a rien. Bon, mais là, whisky, on a été là, au servir, On va caber sur l'anzela. whisky, Et si les l'anzela, ton tozo yemba, tozo mela l'anzela. oui, champagne, on a la somme. Champagne. Champagne. À vous servir, Sombi champagne, t'es dans la moune, moté. Champagne, La moune champagne, t'es au sombi. Champagne, nini, go viens là. Où me tombe ça pour nini? t'es quand même pas servir, non? Ils étaient. Pour nini? Bon. Prémisse caca, hein? Ah, bien la chose à prémisse. Alors, vous voyez les locaux tamboli pour na sala qui remarque na moi sina yo, yango les locaux tamboli voyez. Sylvie, il y a que tu tiens à la quantité. Ah non, pour na sala qui remarque. Il y a ça qui t'est, il y a pas un andeng na yo. Pour nous tambula ka, soy kaka. Pa, istrango soki pe ko yina soki nini na yebite, vous tambula bisika ba tuba ubazwa kaka. Ne vous tambula, ubazwa te vous tambula te. De mende en tout cas excusez nga ndenge na signalaka yo te ke nazozonga zamba eyaki toujours brusquement eyaki na date oyo natangelaki te baninga na nga baye balobi non tokende kaka camion ese monani mpo oyo toluwaka ezaka mosusu bo bango bazwaka lisusu mosusu en tout cas côté wana excuse ngai mpenza grand frère bo visite na nga mpenza motif ya visite na biso mpenza na boli awa epa na yo nayende kosenga bolimbisi ya vie naye kolelela ye epai na yo na buzoba oyo basalaki devant papa devant bapaya ndenge wana vraiment eyokisaki biso soni na mbanda na ye mabele nayebi te en tout cas nayende kolela ndenge nazali awa naza kolela yaya epai na yo olimbisa ye yango wana nayebi mpenza. Ok, merci. Les deux nzela mpe etamboli bien nga alobi te yaya naza na yaya moko kaka toza biso mibale bamosusu bazalaka 8-6 biso tobotama kaka biso mibale mwasi te bongo nazwa nabosa na yaya mpo na nini nzela mpe epesaki bien nazwaki mo eloko moko ya kitoko yango nabosani te boli pesa yaya kado na ye. Ciao. Donc linko lobate makambo eleke pa papa mobulu to basalaki yango yo ye kosomba pardon kosomba te yaya. Oui, ils ont la bonne grand frère na yo. C'est un problème. Tu peux venir calmement. Tu me dis grand frère, voilà, il y a ça et ça. Je veux m'excuser pour ceci, cela. Mais il faut maintenant. Ok, nous sommes un cadeau. Oya na ko pesanga pour que ngana ndi masiko yo. Pardon na yo. Nous sommes maintenant pardon ya somba. Non, c'est pas correct. C'est pas correct ça. nayebi te ata mosusu yokanisa nazosala ngo na lofundo ndenge olobaka naza okeye donc komilakisa te oyo euti na se ya motema na ngai. Mais ezomona c'est l'orgueil. Donc pas grand frère, non comme c'est quelqu'un qui n'a pas, comme on dit, qui n'a pas. Donc
pona yo ko bana il kamna ndinga bu moto boita yo kayo non il faut o la kisana yo ke yo nde muto za nango yango no yiko futa mena non c'est pas correct c'est besoin de se mettre beau voilà al compte hein pour que la personne à place c'est net c'est pas problème de ça Coco vieux ozaleki nanga ngai nazobisa yo vérité nazobomba te mama mobangi oyo ndenge nini obanda na ye ozwa ye wapi mobangi oyo mokolo na yo donc ye nde amonelaka yo oza yuma mpenza amonelaka yo azwa yo toye kosomba kado boke kosomba kado tomemela grand frère boye pa grand frère soki mwa likambo ye kaka moto ayebisaka yo oza na mayele te vraiment mpona ozala mayele moko te koko osala mpe likambo bona ndenge na moko rien mayele wana eza te faut kaka mwasi nde motu akotinda ye bosala likambo yebisanga ozwaki ndenge nini franchement vieux grand frère merci beaucoup ndenge opesi nga remarque wana oza moto ya liboso te même papa na mama bayebisaka nga batunaka ngai ezala baninga na ngai bayebisaka nga mais comment yo oza jeune garçon boye ozokangama na mama wana aleki yo na age boye oyokaka soni te franchement vieux eza secret na ngai omoni misala na biso ya zamba misala diamant ezalaka na bacondition ebele yaya eza mosala moko donc ya makambo ebele bolingo wana soki nakangami na ye yaya eza secret mais devant yo na ngai na banza il faut transparence ezala ntina nabombela yo secret ezali te eloko nakangama na ye yaya yango oyo aza fidèle fidélité en tout cas yaya naza prêt batia ata katini ya mbondo awa mela mpo na boli na komela zamba tokendaka yaya mwasi aza infidèle yo oke na zamba kuna atikali awa ye kuna keye balabala ye na matonge ye kitambo ye mawa mingi okozwa eloko te muchanga nyonso kokende oke na mai na tami bokotala eloko te de fidélité nde nakangami na ye de deux grands frères omoni ke abutaka na ye lisusu te puisque soki ezalaka aza kobota ke akomi na baperiode na bango wana omoni mwasi akomi na periode na bango wana alambela o biloko olia asimbaka yo donc epesaka o babengaka sumbela libobi do malchance ko okozwa eloko te okende kuna bokoti na sala libulu ka tumunyi vide 2 points wana nde yaya yango wana etinda ngai mpenza nakangama na maboli esili franchement yango wana mpenza pourtant mosusu ndenge ozaki yokanisaka naza orgueille te naza nanga avantage te peut-être ndenge tata nzambe asala biso oui olobi nayoki yo na comprendre pourquoi oza na mwasa mokolo mais soki nyonso boye arrivé tokomi na niveau toza nango lelo c'est parce que otangaki te osali baklasse te na lelo tokokende classe yo okende teta banzika voilà sikoyo poni mosala kozala creuser etiliwa sikoyo ekomi na bacondition na mwasa mokolo donc obota lisusu te voilà bacondition ekomi nango mais faut totala avenir na biso donc sikoyo na ndimi nakozwa kado na yo Lipati oui chérie boya merci beaucoup Xavier hein? merci beaucoup ok merci Semi
Bien, et dans ma cam. Ça arrive parfois, bino bofani bino balé, biso balé, hein? Ça arrive, la famille zanenga. Bien, c'est mec nanga, bolingo. Je vais te dire une chose, nazala pas clair. Nga banda kala parce que na robomba ngote, zayi loko zayi ko sa makala menalo ba onka naza clair. Nga zayi ko linga yote. Zayi ko sepela na yote. Non, nabi naza clair, ndenge nazala iko, hein? Nabi quand c'était avant. Là c'est plan yote, nous avons mokolo akodioko. Vraiment mais vu siko ndenge à faire comprendre nga et pour un caractère ya malamu kasi inaccepté yo. Donc nandimi yo et nandimi pe cadeau na bino. Nazo ce qu'on a monté à moko. Merci beaucoup Yaya. Ah voilà. Mais moi la fois passée, là que m'a belé. En général dans la bref caractère ma belé zaki ma be ya koleka. Tama kama fete ndenge le kaki. Ba makambo quartier wa izana ndako wa donc mutu passe pour ma belé. Na yango na bengana ki ma belé. Jour ya kana ba bijou. Donc des jours na imsaka yote mena utai ko bengana ya vanango ma belé akenda ki bela. C'est Sali malamu Yaya. Alors moi si on a une délipati le stage n'est pas si na m'équipement na monique tout ça va. Donc, en tout cas ça va l'hypatie ça va maintenant. Confirmé. Vraiment confirmé na caractère donc olamba tout est OK. Mais vous croyez attends les autres ending à ça qu'on se mélange yawa. Oh là donc il va voyage nanga. La ligne de négociation. Mais programme il y a samedi dimanche dimanche d'abord. Dimanche, moninga le motema pemba robeta na zanga stade. Alors voilà programme na dimanche. Prenons samedi, toujours samedi, vous venez ici à 14h. Vous venez à 14h, basi ba lambi biloko awa, to memi yango tie papa to keta papa. To présenter papa. Moi si asika on a vu. C'est mec na be aiba lipati. Kombo no ba tata no maman no ba botama. Mais Coco Malasima, to solo li bien faites attention parce que aux autres kalu pemba. On a musali tambo la bien, nous avons besoin de pemba. Tango il a grand frère ko yaka na cadeau pamba boité. Il faut oteke nini na yo les besoin na cadeau na nini moko na likolo pona lu pemba imata grand frère ba yela kaye ya pamba boité. Et tala na fufu ya pamba. Il faut ya nanda kala. Ezalaki prévu ya bon. Tala il y a quelque chose. $100. Il faut foufou au pied nanda kaleza wana balilango atamanke nena non et pas na msiba sana boité koko zo bossa na trop derrière yo ndio kozombo opesi grana yo pona lupemba yo tinda mwasi opesa kuna mais lupembe kozonde mwasi yo kozote excusez-moi ah ça va OK merci beaucoup non c'est comme ça. Donc, tout gagner temps. Ça va. Vraiment, vous êtes en tout cas, donc samedi 14h. Manzao pia mikuse. Mwana tinga bakala manzao mikuse. Wati baki na cha montre. Ah. Oluli yangu eh? Oui, kitoko. Na usengi ndo ipa mami sasa. Ye mtayanga mama. Moni yonga soko moni loko luli olobi. Me muninga na yo wana tengo ya kenda. Ye soko moni eloko motima moto akokende kotungisa mobali na ye pesa ngai kaka ebo na posa kende ko yiba. Yango na pe makambo na alongoli na libala a gagner ne eloko moko te. Mwana mwasi motima moto. Omoni libati ndenge oyebo na kati ya libala na yo ndenge okokuta pe o gagner libala na noka chance na yo ozwi pe libala boy. Il faut yeba ndenge nini okofanda na mobali na yo ya mama. Soki likambo moni eza makasi oye kotuna ngana koyebisana. Parce que bato mususu bazalaka bongo te. Mobali na yo aza mutu moko ba caractère moko difficile. Ndenge pe to sito koti na famille o talaka kama bokilo azaka ne mutu moko a bien. Mabokilo na biso wana alobaka te. Azali wana na mba nini? Yo oye ko suma kabwa. Tala ko kipaka yete yazala kabongo tala bilamba kutundenga la tele ko.
keba na ndako lukula uzadi zenome ya mwasi uzidi bala nayo keba na mbanda sadika kambanda uzadi diboyo te ukomi kusukula ye manzaka lobi ale kusukula ye nzutu mubimba umona wa azadi na makambu ya mabimu asiwa meza kumona mangu ditika songi oyokinga ya oyo kakate kola songi yo ngai na zadi nga mwana musala kanti soki izala kinde nazala kamisu kelele te mbelela kenda kare zala mayela mangu di songi tika mbanda zadi kaka mbanda nani mbanda yaka akanisi yo mwasi ya koko alati bilambo lepolete bimali banda blues wana ntango azali komona epai na ngai napesi kaka napesaka ye napesi ye aza nango lisusu tina te ta ndenge azolatela ngo kuta nazali koloba mpona nini mpona kofanda na libala Semek koko oye bonga oyetala biso mangudi aza ta mangudi aza ayana tikaka yo kubinga ye mutu amakelele wana azaka makelele bimana no mwambangu taxi wana ekokende zwa biloko eza wana kotisa wana sambana sala mwambangu na sepeli na likambo zadi nayo nini namoni zenome na ndako ko mbalo yo poni penze poni mwasi penza ko kina yo patiko azali zenome boli yo ebisete est-ce que yayo kaka makambo ngana yebisaka ye yo moko yebisa ye namoni kaka ye aza mwasi ya yaya masasi oyo mwasi na abulaki ye kasi te abengana mabele wana bizaleli tina te po abulaki ye kende tala chauffeur wana oya okende na biloko mangu de aza tina te do yakanisi semeki mwasi na ngai ko me yebisaka ye yango atofandi wana azopesaka ye batoli makambo ya bilulu elola pamba tala ezweli ya mobali bombanda nozovanisa ata koka komela te asamelaki na ye ameli asamelaki na ye ndenge makambo mabele azalaki nango wana atika na ye atika soki ayebi masasi te masasi azalaka apprécie ndenge aza wana makambo ndenge na ndenge soki oza besoin na eloko omonike kuna ezopesa te oye epai na ngai na kopesa ye semeki zala lese awa eza ndako na yo ye azalaki kaka soki amona eloko olia ya kotuna ntanga abi te bobona boye ngai ezweli ya mobali na ngai na ya mobali na ye ezali kosimba te mobali na bino omoni kaka ndenge bambongo ezweli eza ndenge moko te na koko aza nde akendeke bamisala nde ya maboko tusa azwaka mbongo nkolo yango wana nalataka bien mais soki oza na besoin eloko kozanga kotuna ngai te kotungisaka mobali na yo te parce que mobali na yo aza nde na bamoyen ya mingi ulubaki nanga nini ulubaki nde soki onatima sango ye moko kobalola fufu yo kote bozoyoka na ye soki ngai awa natindi ye akosala te ya kolobaloba kaka omoni sheri nasepeli mingi oui entre ndenge yaya ndimi bolimbisi nasepeli ofandima kaka te bongo sikoyo yo ozaka aleki te mbote semeki vanda te otemaka ya bolindeni semeki oboyi biso kaka boye mabeni na tosali yo mpenza oboya biso kaka boye semeki nga na boyi bino tibino ndi baboyinga o bamakambo elekaki na feti bolimbisaka bato te bamakambo elekaki na feti wana boye na boye nga kuti nakendaki kuna ti epai ya mama te mama lobi na nga nini okende kaka obongisa yo moko na mobali na yo nake mpe kuni pa masasi okuta mpe bamakambo mosusu kuna masasi bo nameki kobondela ye nalobi na ye alingi na ye mpe kaka koyoka te yanga nabaki na ye nano epai na yo omeka nano kokolobelanga masasi ya yo mata libala yoso ezalaka na baproblème bana mpe tovanda ye tozalaki na biso na baproblème te kaka bamakambo ndenge elekaki no bafeti wana yanga nayaki mpe nasenga bino bolimbisanga mpona makambo ndenge elekaki wana mpe tomonanaki misu te oye koluka nde bavocat leki nakuluti baswanaka kaka te semeki mabele osomi mbebiseli makambo nokuna zonga kuna kaka yo moko okende koluka moya semeki nasomonakila bato baza koteka kuna babretel mpo namoni olingaka babretel mingi yanga nazwelaki yo mpe osombelinga alaka ni biloko te
Oh, bilo pa mpambo so ba cravate ya wapi okene okeko lokota na bala bongo ya opesa ya. Mwana mwasi moko Tikango. Ozana ngonde posa. Te, mais nazota la couleur. Boniko. Mwana mwasi. Ba cravate yo la ta kukanya o. Sutela ka griffe na mwana mwasi moko ndauti na ngona posa. Pona yo me pona ngai te. Biloko mbai nanga la taka moko mutu na pona kango. Ezali to ike yo ke no ponele biloko pa mpambo po ya kopesa. Ebandi boni. Kado ba refusa te. Kasi nga na boya mutu. Pourquoi ce mec m'a belé au Luka mutu soko ke no pesa ce mec masa soke pesa. Yaya penza nandimita pour y aza ferme na ba décision na. Ye penza soki alobi. Banda kala. Wana yozolo babongo mefuko yo kene kaka komona ite ce mec bosinga na minaye. Matura eza pasi. Eza pasi pe. Keka to problème pesa kina otika ba makamnege kaka na matanga wana na fete ya papa wana ngande ko komisi ko makamnyo street misi. Ye pa kozana na ite mikolo ya voyager na yo. Makambo yake do sambila ba tuzate. Soko lingi oluki kaka avocat. Ake ko sambila. Ko na ite. C'est prêt? Yo moko mtolo kwa makambo na yo kena ubomsha wewe mo. Namusa na kikutia basanya mbela. Oh, c'est mec olobi na ngani place. En tout cas, ça passe. Maman, oui. Donc moi, quand ma personne a espoir, donc, je suis désolé. Je suis désolé. Ma belle Mélanie. Mazal. Abula qui est ma copine. Abula kabantu. Abula c'est la kudi ya kudi. Na kama vraiment nde bozolo batayo semeki vraiment ata makamwa makameleka ki wana kaka mikebo ya solo vraiment ngana kolonga kuna na eti awo ya boli ya solo botela ngaka kaka boli bongo sikonga la sala nini mama na usaba boni lelo ndo yebi ngala za ya nayo naza suma mama mbangete mpaka ba ko zona su problème te ya solo wana ya boli ata makamwa ngeleka te ya ko balaka na ngo yoka mtu bandaki ya kusimanga na tu na miso batata yo muko ngape na za masasi ikamute na moni pende na musala ti makambo usalanga soki lelonga na si problème to na meleki sina kufi boy bakake soki na ngeza na famille na bino mama bongo so kufi ngala sa boni mama vie soki wana okufi na yote oko mi bomba okufi pe masasi pa continuer kana kubala basi ya kotika te ya kuna sangu ya ibembe doit cravate na pesa cravate na kile avuata kango mama mambele vuata kala bansi na yoko boniko omibomi obibomi na yo moko okufi pe biso totikala kocontinue vite mokolo ya biso pe koya masuba loseba esebeti aza kudila kaka ngala kanisaki nde bitumba mosusu aka makasi na akena présence na yo ate frappé na motema ya wana ke kolelela pamba balarme ya crocodile wana Bon, maintenant on va causer. Ok, ça va. C'était très bon. Voilà, c'est que vous avez bien, très bien, nana. Ngana tuta nyifondo. Écoute. Bon, amène la bière ici pour tout le monde. Comme ça, on va causer. Papa. C'est mieux pour nous. Oui, bien. Un verre, bien sûr. Il nous a un verre. Osikili kango kwa sana. Vani kaka na ngai. Partout kaka na ngai. Ah. Ya sika za lengo. Tayo kola. Komi makameveli. Bien bon, vous voulez le bon chaud comme il vient. Voilà, c'est comme ça. Là, c'est rapide. ngala msimbelo bana na bazana bazosala ayo poza pembe Voilà.
ozwango lisusu opesa nde yo nalakisa bana bayelaki baservaka mwasi koma ti me vere opesi na mwasi na yo me mpo oza na ngaka yenda apesaka nga opesa mwasi na yo ça va à la santé. Bon, voilà. Tout est bien. Tout ça. Moni bamwana bamami balo na bido bana na. Na botika bana mi balé bango wana. Naza ba mu société. Pene mi balé ça bino pe. Bino bozaka bino mi balé. Ndé bozaka bino mi balé. Bamuso abota bana 4, 5, muso 10, 12 même. Mais nakata 12 wana nakata 8 wana nakata 4 wana ezuiliza ndenge moko te. Bozoka kama malamu bino bana. Ezuiliza ndenge moko te mususu arozwa mususu azwi te. Mais complémentarité. Oya azwi te awosesa wa azwi. Et plutôt azwi awosesa wa azwi te et vice versa. Soko yo azwi te ko ka personnalité o kino seka muninga pas ndeko na yo. Yebe mutozi kuninga toza likolo parce que oh ngai kaka soko na zate muto kuninga na te. Lolendo wana na linga ngote. Bino makia na ngai ngana bokoli bino ndenge wana te. Donc il faut ezala complémentarité. Aujourd'hui, ça c'est muninga. Aujourd'hui, OK pas muninga. Ça va comme ça? Bon bino be ba mané ça bino bien. Bana na boti bazaka ba mi balé wana. Alors bino bokoti na kata famille na ngai. Nazala ba mi balé mi bali, ko mi bana mi balé ya basi de komi 4. Ndela boli bana ngai bomoni ba ndenge wana. Bakoli malamu na discipline na bolingo. Leur me kembi ke zanga tena kata famille mais balingani. C'est mon sang. Alors boza la pete qui tant beaucoup de bala pour bien sa famille na ngai. Et moi je parle, toi tu causes avec ta femme? Non, je ne dis rien. Bon, alors donc exact que vous voyez quand ta famille na ngai pour ne perturber ou que ça 2 heures de là moi c'est dit ko kende wana. Donc ça va complication dans libala na ta famille à bateau et ça parfois pas si. Quand c'est la concurrence, bien vous avez un bien balé. Concurrence c'est ça. Mutant ande à vous là. Exact que yiko ala ta bien ngaba funa ya kuna no defa. C'est ce qui se passe dans moi c'est liboso. Et pour defa bloco, et tu as comme qu'est ça fait dans ceux qui bana wazaki organiser te. Mboni. Alors, et puis nous y a ça bien boy. Bana wana mboni bango. Basali na bana banda. Mama lipati. Bana yona masasi azana bana mi balé. Abotana kitambo. Aipsa kiyo bon. Mama bolingo. Ko dio azana bana misato. Abota bango basi misato. Moko na kasavubu, mususu na lingwala, moko na bandala. Bana wana misato bazali makila bakoko na nga, makila na nga. Je crois que bien on se éviter na émission. Voilà, monsieur bana bazala toujours clair ndenge papa no bazala. Alors na lingi bana wana bavanda na kati ya ndako na bino. À l'instant où je parle donc taba bozona bandaro bana wana ba mesana kati ya ndako na bino libela. Comme avec maman na papa. Ezateo na kinde kutala mwana kuna bandali il est malade et na kinde kina kitambo l'enfant est malade. Non, il faut me dire que l'enfant est malade à la maison. Tu vois quand il m'assassine. Papa kokodio ko suka yango wana te. Ubaki sampe bana mpata mi badi mpe mama bodingo. Letali. Mangodi. Tozana réunion famille wate. Donc ndenge na biso bino wana kozala bien na bala na bino et mama bolingo oyibi ne bandeli ndenge za kozala wana toko apprécier mingi te parce que ça moi mokola mwana biso mesdames moi expliquer tu accepter yo mais tout le monde perd ça sous compte yo azalité donc vous allez bien na bana wana boya na katanda bien ba no raté sango mobu que mwana wana banda yawa kindo ke comme na ndako mwana na banda yawa tozo voler so malamu te bazali bana mibaya na bino bazala koko na ngai j'espère que vous êtes bien. Dans le Rambala, Moko, ami Balé n'a décidé. Oui, là. Allez, à la santé. Merci beaucoup. Ngai pe mama na kokolo bana. Naza kuna nika makolo bate.
ndenge tata na bino asili koloba na bino boki yango libala eza lokola likio fo kobatela yango po kosaka na liki boye soki ekpoye epasuki moyo obongisa yango ezalaka te tala ngai na papa na bino ndenge tovandi bambula ebele toza malamu bobatela mibali na bino mpe mibali bobatela basi na bino nalingi na ya kokutaka bino na bandako na bino na esengo boyawa na esengo surtout un changement. Lobby, une femme, une autre femme, et patati patata. Ça, je ne veux pas. Ah oui, au côté là, bien sûr. Nga papa nga na sepeli pour na harmonie côté hein. Moi je veux harmonie zakité, mais harmonie côté. Et ben là il m'a compréhension. Je crois que c'est comme ça vous bien. Vraiment. Voilà. Mais de mon côté ma belle quand zaki ma belle. Parce que c'est tel maintenant vous avez compris ça. Mais c'est ce que j'ai dit ici. Au moins donc yeka quand tu yeka tala bolingo tala kodio tout on les opé ça kanda mon mais donc comment mbanda libala te ya kulu tunale quitter vraiment c'est pas trop bonne harmonie dingue et ça mais je tiens à vous remercier beaucoup si je peux comprendre faut que toi qui n'a pas pu tout se comprendre vraiment je suis très content de ça. En tout cas merci beaucoup papa. Na sepeli mingi na ndenge yaya andimela ngai na explication na ebisaka yeto solo laki ndenge penza harmonie zongi na famille po papa ndoki satan akotaka soki soko désordre nungu désordre zali a profiter à côté wana chimfundu tango kozala o boye ba il a profité le kola toyokani na mikitisi devant yaya. En tout cas merci beaucoup papa. Asa minga olobate. OK. Papa ngape na kusisa mwa mke. Makambi ya family ya bantu mama bodingo. Makambi ya family ya bantu kaka kokota. Balobi na olobawa. Mama na lobi te. Ngape nazalaki na kobanga mwa mke. Ya mke pe kutute me ya mingi. Bovanda nega boye. Pona âge nanga. Tuka. Ndenge boyebeli ke ngape naza mukolo ya koko nakasi bondi mangate mais na sepeli mingi na ndenge bondi minga to fana na biso madame ponga za na problème te webi ke ba problème ezali ko bima wana ezali toujours kaka ye moko mwasi wana mabele mutazali ko kotisa mobulu na kati ya foyer na biso na semeki masasi ni wala zali susu te na kanisi bokomona la changement makambo susu ezala ya mabete. Pona bana ngala boy na bana te po lié kutu na lobaka ne mikoyo so ngabi kende récupérer ka bana to za na bango ensemble. Ye kutu nazo tinda na papa. Pourquoi tu ne le fais pas? Nazaki na ba voyage na nina za la calme papa. C'est quoi ningo le bwana na ko forcer le susto que to za bango na ko batela bango peut bien kazi bazaka bana ba ko la vie. Et puis vous devez être en ordre avec Dieu. Hein? C'est soit ka bongote il faut mettre en ordre avec votre Dieu. Hein? C'est très important. Et là au moment où on sait papa po ngai na ndako kuna na lingana na mindolo te mais mangudi banda kaka alia di wapi ngai na mangudi toyoka na kate ayoka kate sikoyo soki ozoloba boye ye azongisi kaka boye donc compréhension ezalité entre biso mibale ya wana sengi papa malamu ye afanda kaka ndenge aza wana ngai nazwa mwana mosala mosusu oyo akokozala te azosala misala kasi mangudi afanda po ye na ngai ezosimba te alingaka te nayebise makambo soki koko alobi nde ayoki soki ngai nalobi ayokaka ne te naza mpe kokama momingi parce que azalaka boye okolisa ngai mangu mama bodingo sape isalaka boyo sokoda sadi boyo awa isadi mamvwemvwe tango da kuzungisa boyo isadi alo wana za koyoka na yo nasalaka bongo mpona monaki famidi mubimba badingaka ete mpazadi mwasi ya mukolo ngai mpe nazadi muntu ya famidi nakudinga yendenge nini nazalaki kusala bongo mpwa kimandako ye moko uzali kosala na nko
ntango mosusu nadinga kayo kaka nadingi yo alikula family malilingi ngambe nadingi unazali kokonstate soki kaka kokodioka alobeli ye makambo soki ngai nalobi ayokaka te. Mais papa, donc ngai ti nayebi kaka mangudi ayokaka te. Nakamu mais oyo aza mpenza comédienne ya solo mpenza vraiment na théâtre kosala kitoko bayokaka na yo mangudi papa onga mpe azalaki nango ya koloba yango wana en tout cas nasepeli mingi. Ça va. Bon, allez, on boit. Ok. Allez. Yokolukaluka kaka mbongo bisengasengela tango nyonso okanisi nde okozwa mingi ndeko ya mwasi okomikosa bilekalekaleka ya pamba bilalelalela ezangi tina okanisi nde okozwa mingi ndeko ya mwasi okomikosa bwazali na makolo mine alandaka nzela se moko kasi yo makolo mibale kaka olingi banzela zomi kolingalinga mibali nyonso kobebisa nzoto pambapamba okomi lokola fulafula matete yolo gaba masina lipopo mpe mboka monene zone tuku mibale na mine okosukisa ndenge nini okosilisa mbula nini